Balobinini, les Nations Unies demandent au président de l'Union africaine de rendre officiellement l'indépendance de la République fédérale de Katanga avant que le pire arrive. Non pire ezalinini bazo senga na gouvernement Katanga. Bakata déjà pas publié que Katanga est un pays moussous. Oyo Lumumba alingaka te, oyo Fayulu alingaka te, oyo Muzitu alingaka te, oyo peuple congolais to lingaka te. Côté kaka bakoko na biso baloba ke bino bokozo ki bokonzite. Tango ya watata no alobi ke non sombani moi beu. Di batindi kankumbana to. Oro ya kozwa pouvoir to l'action politique. Mais awa na mpanzi na ngana zana Martin Fayulu. Dizenga kuna alobi nazana Adolphe Muzitu mais yo zalaki kuna mais lelo to yakomona yo ke président non mais ponanga na maloba ya Chilombo na maloba ya Muzitu na maloba ya Fayulu nazana ngo na posta na yango te parce que bango nyonso bazomema biso na distraction. Maintenant nous peuple tomiso en charge tozana biso na posta. L'élection normalement il faut la parce que élection yangonde memaka démocratie na mboka azui fimbo ago shikote bino na bien te bazobanga babanga na bakotika. Merci. Congo est dirigé sans gouvernement. Président Chilombo. Premier ministre Chilombo. Satinani kuna Chilombo. Assemblée Chilombo. Sénat Chilombo. Na silisi que là simbongo na ngeke ya pamba mais lelo nazo souffrir. Béton a tchema kamunyo soit bétonné yango. Dans quel pays comme ça? Peuple congolais normalement il faut na se là. Na mboka nanga, na bomengo mboka nanga, mais nazo souffrir pour na nini? Côté fachi béton. À quoi sert ya koloba béton? Béton ya musala nini? Oui, biso na lamuka bazalaka ebele. Chilombo azalaki na lamuka. Bemba Katumbi Mbusane Mwisi. Ba Freddy Matungulu, ba Moïse Katumbi, Adolphe Muzitu, Martin Fayulu le président Eli. Ba Vital Kamerhe. Bazalaki bango nyonso na lamuka. Mais balembi. Tomoni ke balembi. Mbusane Mwisi na Matungu balobi tolembi. La muka ezali train bis auto uti na Gombe mususu yoga na kitini na ngana banunu na po matete tu restes mususu alobi na Petro Congo abattoir atikali Njili quartier 1 atikali Bitabe atikali Bekatef atikali mais objectif na biso ezato koma na minkao. Batoni soto batikali to tikali na deux leaders. Ezali le président Eli Martin Fayulu et le grand visionnaire Adolphe Muzitu. Basali remise et reprise. Mbanda bateau de commandement ezali na président Eli awa remettre yango na mwana mboka Adolphe Muzitu le grand visionnaire. Ndo monaki to kendeki kuna basalaki yango malamu epesaki esengo na peuple congolais. Et pesaki esengote na munguna na nioka Jean-Pierre Bemba. Et pesaki esengote na Moïse Katumbi. Et pesaki esengote na Chilombo. Mais pour na biso peuple congolais tozana esengote. Parce que Adolphe Muzitu tango azui bâton akobeta bango film. Ya liboso aloba nous allons faire la guerre contre Rwanda. Awa ya turo yego yinda monsieur le journaliste. Merci moi mboka kaka na sango etali bongo makambu ya coordinateur ala mboka mais to yoki pe kuna na ngambo Lubumbashi Moïse Katumbi yepa sile ki koloba yene muta komi bongo coordinateur ala mboka to yebite asala ki passation de pouvoir la mboka ba Moïse Katumbi mais autoringa mutuna na répondre mais sinon je ne peux pas te répondre. Et Katumbi c'est un aventurier, un orgueilleux. Na service ya Kabila 15 ans. Gouverneur ya Katanga. Ego nazo biso ke ekosimba te. Eloko alingi kosala. E banda kala Lumumba akufa pona yango. Babomie. Ba américain, ba complice. Etienne Tshisekedi, complice. Chombe, complice.
Mais je ne sais pas, il a fallu les lotos ka Chilombo Santa te mutombele. Na yebite dans quel pays? Na sikani no to kende ko tombele ye. Makambwana journaliste na ko répondre que ekosimba te. Ekosimba na ngote c'est inutile reposer nga mituna wana ezana vraiment na nini te. Mais nazo adresser maloba na Nations Unies na Belgique. Belgique ozo yokate. Ozo monate. Ozo lobate. Belgique merci Nabino parce que bolobaki était sorti batoyo sorti basu pouvoir mboke kozala kaka mbiringa mais yango tozo mon lelo Nations Unies bazolo banini na lopoto na bango natanga te pourquoi natanga te natanga na silisa memisala ezate. Balobinini, les Nations Unies demandent au président de l'Union africaine de rendre officiellement l'indépendance de la République fédérale de Katanga avant que le pire arrive. Non pire ezali nini bazo senga na gouvernement Katanga. Bakata déjà pas publié que Katanga est un pays mususu. Oyo Lumumba alingaka te, oyo Fayulu alingaka te, oyo Musitu alingaka te, oyo peuple congolais to lingaka te. Donc balingi ba balkaniser Congo oyo bakabola. Katanga est la pays mususu. Est pays mususu, ouest pays mususu. Est-ce que peuple Burundi mamakambo lolelo? Bazolo banini na Swahili. Katanga ni yetu. Katanga ni yetu. Ngana zongi selio. Iko na nani? Iko nani? Bakopu nyonso zo sala Moïse Katumbi ya kolobake oya ko publier déjà Katanga na 2022 il faut ça déjà pays mususu makambo nyonso wana ekosimba na yango te. Mutu aza en tête ya makambo yo à la base c'est Félix Antoine Chilombo. Moi je te connais bel et bien je dis. Ozalaki na poto coopérant oyebaka politique te na lobelaka tongo nyonso mona kangate oyokaka te makamona lobaka ozalaki na poto na Belgique kuna kote kaka bakoko na biso balobaka bino bokozwaki bokonzi te tango yawa tata no alobike non sombani mwa beu dibaki ndika nkumbana to oya kozwa pouvoir to la kiso politique mais awa na mpanzi na ngana za na Martin Fayulu Gizenga kuna alobi na zana Adolphe Muzitu mais yo zalaki kuna mais lelo to ya komona yo ke président non en tout cas to sepeli na makambo wana te to lingi yo te na mboka oye to vomir yo to zo souffrir ozwi béton oloni likolo ya ndunda oloni likolo ya matembele oloni likolo nanga ingayo ezala ngai osina Congo bololo tomelaka pona malaria otiango béton est-ce que biloko wana ekobima biso peuple congolais tolia mwana mboka na kokato maloba te toyokaki mkola passation de pouvoir président premier ministre tout ndenga asilaki koloba ndenga abujaki Rwanda abujaki biso lisusu samedi alobaki bazwaki pouvoir na balabala tokobinga na bango mpe na balabala sikoyo biso koto na nga mosusu toyoki tozokende na élection ya 2023 ozomona te toza minoko mibale tokobima mpo tobenga na bango na balabala ou tokondima tomona souffrance oyo ti 2023 ndeko journaliste peut-être tu n'as pas bien suivi. Au moins que loba ya ba mikolo ya. Ako loba wa menzo ndeli kamweza bon. Mais on va mettre na ndako na otuna ke Adolphe Muzitu pona nini na loba ke nous allons faire la guerre contre Rwanda. Il faut se solecer kawana. Pona nini? Babimisi proposition. Babimisi réforme. Mais tozo monake bato ba miyibyo yo bazolinga makambo wana te. Ndeo yokaji excellence visionnaire alobaki makambo wana soki esimbite baboyi makambo wana nyonso biso nyonso na nze mais pona nga na maloba ya Chilombo na maloba ya Muzitu na maloba ya Fayulu naza nango na posa na yango te parce que bango nyonso bazomema biso na distraction maintenant nous peuple tomiso en charge toza na biso na posa
L'élection, normalement, il faut être là parce que l'élection, il y a une démocratie dans Mboka. Top on a député nani ya malamu, top on a président ya malamu nani. Tolobite que président Musito. Tolobite que président Fayulu. Tolobite que président Soti nani. Non, mais biso moko peuple toko luka muto azana vision ya peuple. Na ebite soki olandi ngai malamu ndeko journaliste na yako kwa ya ba mususu bazoloba oh Muzito azala premier ministre ayiba mbongo, mais il faut être quand même reconnaissant mon frère. Zala reconnaissant ngana oya ko sala publicité ya Muzito te, mais nazoloba na maya malamu asala na mboka parmi la ba ministre nyonso na Congo muto aleki Muzito atombola musapi. Oko kanisa te loko te Mobutu oyo azala na bakashe atika nyongo ya makasi Muzito alongoli yango. Dollar na Congo ezalaka stable pendant 4 ans. Étudiant na tango wana kata musapi soki ozwa bourse te. Kata musapi kuna na Est Bitumbo ezo renye lelo soki Muzito akanga Laurent Nkunda te. Mais lelo boza wapi? Oya kolobo Muzito asalini. Muzito tango asali na gouvernement peuple congolais tozalaka na kimia toza kotambola malamu, mais lelo tala makambo matata wozo aye elote Sami Badi Bamba aye eloko to matata mponyo soki bamanani mususu wana na yebi bango kutu te basala eloko nini ba Bruno Chibala soki Chibala eloko moko Chibamba eloko moko te azwi pantalon ya kobamba sali nini ache eloko nini asalela biso na mboka oyo soki lelo Muzito azombongo atonga bandako non. C'est tout à fait normal. Mbongo na ye azakozwa ndi asombi mwa lupango na ye, asombi mwa ngombe na ye, asombi mwa ntaba na ye. Est-ce que oyoka Muzito na poto asana ndako? Oyoka Muzito na Afrique du Sud asana ndako? Oyoka Muzito na Belgique asana ndako? Soki asana ndako eza na ko? Na Congo. Eza na gisha? Ebongo bawana mususu neti Chilombo. Non? Sont des Congolais au bazolala na kati ya bandako wana. Yo ya koloba Muzito azwi fimbo ago shikote bino na yebi ete bazobanga babanga na bakoteka. Merci makamba gouvernement on a yebi ngote. D'ailleurs le Congo est dirigé sans gouvernement. Siko na ina lopoto. Le Congo est dirigé sans gouvernement. Président Chilombo. Premier ministre Chilombo. Satinani kuna Chilombo. Assemblée Chilombo. Sénat Chilombo. Dans quel pays nga na yebisio Chilombo na pesio 2 semaines. Socho publié gouvernement na yo ya lokuta wana. Musala kombo na yo koke. Okende. Musala na yo kombo na yo koti. Okoti na yo. Comme na pesio on ne peut pas mettre un étudiant en tête du pays. Merci mon Tangango. Na ilamba oyo na gradie na ngai oyo lelo et comment étudier pour comprendre mais coopérer pour réussir. Lelo c'est tout monde ba gradier ba licencié belé au hôtel Michel Bossé à télévision na balabala lo ba français yaya au seka. Et vous savez nous allons faire des choses, on a dit que non on est à français te awa c'est Chilombo. Lelo na Congo makamuno se koma ya cop diplôme ozo monoyo bakolanga na cop mais mutu nanga eza vide na ebi nanga français te na ebi ko défendre te. C'est pourquoi mon aki Chilombo a joué pouvoir na cop to na cop te alobi ke mboka o eza mboka ya cop nenga pe na zoti diplôme nanga ya gradué na cop mais mutu eza vide. Chilombo lelo oza président ozo sala ni charge leki na mutu azo kokate. Journaliste comprendre l'explication ya eloko. Donc Chilombo azwaki pouvoir na cop azo kokate azana charge na mutu asala bot azo peser poids. Congo et Zamounene ont pesé, mais Chilombo ne convient pas à diriger ce pays. Pour les 28,
bamenasaki bino bamisusu bakangaki tomonaki mama moko pa bandaki kolela nga naza na mwana basoda babeti nga bagazi bongo le 28 est-ce que bakotikela bino ta po bobima bobunda mpona mboka na bino yango le 28 yango nano eza nini yo tuninga mtunanga nazongiseli yo mpe mtuna le 28 eza nini le 28 ezali bozokende tellement bakokende kuwa ya mwana mboka odombo akokende kosamba mpona ndenge ndeko kaka na fundaki ye bino mpe peuple congolais bokotika ye te bokobima na nzela mpe bokende na ye longo mais toyebi ke leta moyini esalaki message na bino akotika bino mpe te akobimisa basoda bakoagrese bakosala est-ce que bokobunda to bokobanga bango tu sais na makambo ya Kagame ndenge ake kofunda ndeko na biso mpo na nga il a fallu fonder Adolphe Muzito Ponanga. Parce que Mouto et Alobaki que nous allons faire la guerre contre le Rwanda, ils ont Muzito to Muzito te. Ande ko wana na poto salini. C'est eloko eza wezanini. Paul Kagame alingi azo sala publicité. Azo beta concert po ayebana. Azali fali pupa ya Rwanda. Azali Weranson ya Rwanda. Mais na royaume son poto, celui qui s'excuse s'accuse. Biso na le 28 journaliste vraiment pona eloko wana na bombi. Pona eloko wana journaliste na bombi. Mais na lobi la date ya le 28. Biso nyonso na nzela na balabala. Toko lobate pona nini? Mais toko bima na balabala. Diaspora congolais, Tinois, n'étendit nyonso ya République démocratique du Congo le 28 biso nyonso na nzela. Biso nyonso na balaba. Mais pona général Kasongo. Mes respects. Mes respects. Code, il y a militaire. Code, il y a policier. La police, azawana pona combattre le peuple. Na biloko na. Et ngai naza civil. Ça qui nazo manifester. Nazo déclarer droit na ngai. Yo policier yo tshela nga munduki. Nga naza maboko pamba. Nasali yo ni. Et wana ilingi kolobate Tshilombo za Rwanda atindeli biso barwa. Mais un vrai policier congolais biso tozeya kotokawa. Tozolelawa pour être policier zo salaire ya mala. Mais tala policier ndenga zo tambola parfois. Bout naye ezanga sirage. Teni na ye et pasoka madofolo. Aux policiers, un policier doit être propre, la propreté. Aux propres policiers. Maintenant, aux l'agression, na ngai, na problème nini. Ngai na la marche pour être mutoba kego funda, congolais, diaspora, bisika boza, et sika wana botelema, bo se soulever, bo so banzete, na ebiete na poto banzete zalarate, bo kende na baizine na bango, bo so banzete, na batra mortina, bo beta batuana, eloko wana sale te biso tolingi makambo wana te. Merci mwana mboka tokomi derrière na suka nous chiter to chiter na message ko ya bandi kwa lubashi ndenge balubi ki ekabwana message fa on avait été que congolais odimi ya wesa na mabongo boboyi ou bokosala nini pona likambo wana esila nini ko balkanisation à l'est du pays Katanga, Beni, Butembo, Bukavu. Nous les peuples congolais, nous vous soutenons de loin ou de près. Toboy makambuwa, mutu alibosa koboya ezangate. Biso tozolanda histoire. Mutu alibosa koboya makambuwa na Lumumba to Lumumba te. Lobi wana tobimaki wa musi tozala liboso na Martin Fayulu baboya ki biso tozaba Lumumbisi to lobi balkanisation esalema na mboka oyo te. Donc en bref, journaliste, tolingi makambo wana te, topesi mbote mingi na mama Océan. Zo image yo. Panza yango. Tindela yango Tshilombo. Tindela yango Kabila. Tindela yango Fayulu. Tindela yango Muzito. Tindela yango batu ya poto oyo bafundi, tindela Kagame. Oyo fundi ndeko na biso congolais. Na Kasongo. Mais congolais, yo Tshilombo za congolais. Mais ça c'est que l'aventure. C'est pourquoi Tshilombo kende kobenga na ba sai na ba esobe na ba ino salité wana. Mais congolais Kagame azofunda congolais. Mais Kagame soki azala mayele il a fallu funda Tshilombo yende aza en tête du pays. Ozomona ba joker eloko bazo sala peuple congolais. La mboka ndenge ezokende na distraction. Mboka ezokende na ba kosala ba théâtre. Donc, le théâtre esobe basalaka, yango na siko ekomi na politique.
donc ba distraction wana donc biso peuple congolais to boyango to lingete kimia ezala na mboka oyo ngana na kimia te muto oyo bazobenga chitoto na lingi na ngai te ngana zoloba mena tant que peuple sa parti pris au parti politique songolo pakala na zoloba tant que peuple congolais ngai naza mukolo mabele mais nazo souffrir nzambe apesa bomengo Congo RDC loko ya makasi RDC chintu chinene RDC chintu chikole machichikole nini beton ayego betone makambu nyonso mapa ekomi beton mikate ekomi beton ngai ekomi beton dollar ekomi beton courant ekomi beton nyonso ekomi beton biso peuple congolais tokokende wa donc ba diaspora mbote na bino numéro de téléphone 099 3000 895 Vodacom 082 31 78 324 benganga en direct go benganga na ba WhatsApp te pona za na ngoti bomboka ngoy musala pe ya kosala oponga na somba téléphone Android ya ba WhatsApp naza na ngote mais tala naza gradué dans quel pays na silisi que là simbongo na ngeke ya pamba mais lelo nazo souffrir béton a chema kamunyo so bétonné yango dans quel pays comme ça peuple congolais normalement il faut na sepela na mboka nanga na bomengo mboka nanga mais nazo souffrir pour na nini côté fachi béton à quoi sert ya koloba béton ya musala nini fachi bidon. Merci journaliste. Merci.